indoto janikokeseni Zama wanayo tata Nzambe olimbisa Masumu Tosalaka Zama wanayo tata Nzambe olimbisa Masumu Tosalaka Nzambe yokakolela na biso tosengi na yo Masumu na biso tata kotala yango te yokakolela na biso tozali kokabwana na mawa na yo olimbisa yokakolela na biso tozali kokabwana na mawa na yo olimbisa Nzambe yokakolela na biso tosengi na yo Masumu na biso tata kotala yango te yokakolela na biso tozali kokabwana na mawa na yo olimbisa yokakolela na biso tozali kokabwana na mawa na yo olimbisa So
bazali alerté pour na koya kosala likambo oyo biso toyebite biso toyaki kosambela police azali alerté soki kokangama soki likambo nini biso tozali banganga nzambe papa tobipesi na maboko na yo ntango esali ndenge wana asilisi koloba ba intervention na ye makambo mingi oyo alobaki tokoki koloba yango mpenza mingi na bito te parce que bitumba ezalaki tellement abi satan ndenge alobi ke mbwaka ivo etiani mbatiko donc elingi koloba ke bapaster oyo bazali kotinda mobulu nde ezali biso bapaster na yo papa Simon Kimbangu Kiangani na ndenge ozali kotindela résolution na ndenge olobi ke likambo wana ifo ekende moto na moto amonana na bisaleli na ye kasi biso likambo moko ya résolution otindaki na liloba na yo papa Simon Kimbangu Kiangani mpona tolanda yo na nsima ndenge papa Simon Kimbangu babenganaki yo bafingaki yo babetaki yo biso bapaster na yo tobetami na likambo wana papa bandibi ntango na kati ya ndako ya nzambe balobi bokende na bino bokende bozala awa te tokaboli lingomba bolongwa bokende mpona trouble ezala te tobimi na libanda te na kati ya ndako ya nzambe te kasi na ndenge babingani biso babimisi biso na porte tobimi na libanda papa mbula ezali mbula matanga esisi euti kosila sikoyo ntango nyonso bozo komona ntango nyonso ndenge bazali wana bamusicien la plupart bamusicien ya papa Simon Kimbangu Kiangani na jeteki na bapapa na bamama biso nyonso ezali awa yango papa biso bapasteur biso na nkangu puiske na trouble ezali na kati mosala na yo tata nzambe ekoki kobeba te tokoki kokanga ndako nzambe te yango papa tomoni mpona tozongisa nkangu na kati kuna na bamama bazali koswanisa bango na bana tomoni malamu tosala libondeli malamu tosala libondeli tozali na permission te papa tozali na choix te puisque kuna bakangi ndako nzambe tokota te biso tozala libanda tokozala mpe ndako nzambe libanda te tokosala libondeli papa tokosambela tosengi permission na yo na lotombo na yo na mawa na yo papa libondeli tokosala yokela biso mawa po tozongisa bandimi na ndako bafanda lobi na kati dans la semaine tokozwa liloba na yo papa Simon Kimbangu mayema sokoloba na biso tokopesa bango numéro ya téléphone oyo bakobenga po ete tokopesa bango liloba nyonso yo koloba na biso tout à l'heure même il est 14h20 tokoluka esika papa po tobenga yo puisque toyebi ke toza na ndako ya nzambe tokozela na pokwa tobenga yo mpona topesa yo rapport nyonso mpona kopesa biso liloba oyo yo kopesa biso mpona ntango dans la semaine bakobenga biso na permission na yo nyonso yo koloba soki tokozala na kati kaka soki tokosala nini liloba na yo yango tokozela donc papa voilà peut-être nakoki kobosana likambo banganga nzambe na ndenge tozali awa bakobakisa papa nzaki akoya tokosala rapport tokosala yo rapport nyonso en écrit yo bacassette ezali awa kozwa cassette omona ndenge tozali libanda rapport en écrit nyonso papa tokopesa yo yango tozokolanda yo lingomba ekomi na lokuta ya mingi lingomba ekomi na mensonge mingi lingomba bazokolanda liloba na yo bazokoemploye okosala mensonge na nsima kasi yo papa Simon Kimbangu batia na nsima biso bapaster totala toyeba te makambo nini oyo bango bazali kosala ezali na biso privé tokoki koyeba makambo bazali kosala soki baye na biso bazali koloba likambo na yo bango bazolaki na likambo la pratique oyo biso bapaster na connaissance na le conseil la loi c'est pas pas ça là vous allez koyeba makambo te papa bango azali koya papa bazali koya papa bazali koya vous koyeba likambo te na liloba oyo bandimi bapesaki biso ya papa Bakis asalaki libala te yango biso bapasteur banganga nzambe tobengisaki ye tolobi ke makambo mingi biso toyoki mpe bapesaki biso rapport oyo ya makambo oyo nkangu batelemeli
tobengaki ye mpona kopesa biso to ayebisa biso esika nini basalelaki libala na kati ya mokili mpo biso bapasteur to kokobenga tozwa numero mpe na pasteur oyo asalisaki libala na ye. Ça fait presque un mois, plus de 2 mois au Tozali Kokende, si les lots, certificat mariage. Pour moi, il y a pasteur, on a fait un mariage qui a monté. Maintenant, on a fait un bala, qui est bien monté. C'est là qu'il y a Kinshasa, qui est Nakananga, nous sommes les bâtiments. Même si il y a Pessa Bisoka Kalikambo, nous sommes un pasteur qui est à Kambo, qui est le papa de Touba, c'est le cas. Donc, il y a votre ami papa Boyer. Nganganza Benyoso, Mutunuso, Azali, na liboso na likolo ya mobeko azalite mobeko na yo tata nzambe ekobandela biso na bapasteur soki pasteur ozali marie ozali na makambo nyonso na makoki nyonso na lotombe na yo tata soki mbango osala ndingisa na yo mais soki ozali na mobeko wana oza na se ya mobeko okozwa nde mobeko na yo papa soki mbango na résolution na yo ya moto koakoki po lingomba na yo ekende na liboso ozali kolanda yo papa soki madame babeta biso na likambo na yo madame babeta biso yango lelo tobetami oyo tobetami mpona mpasi na yo kopesa mbongo oyo ebonaki na kati ya alobi kambo mingi tenga bolimbisi mpo na maye oyo elekaki papa paske nazalaki na kanda papa nakanisi koya nanga awa na France seza te mpona kosala histoire soki nazalaki ke naza mpe nandanga nzambe oyo yo tiaki te nakosala ta mosala te pamba te maye mingi ezali koloba mawa ke biso banganga nzambe oyo toye na batitre ecclésiastique toza na droit kosala te tozali kaka kotala bango so balobi noteya oteyi soki lobi nasalisaki mariage c'est parce que makambo oyo papa yango azali tolobake toyebisaki papa bakisi avanda jusqu'à ce que akolakisa biso bapreuve ya libala na ye bongo kozonga na ye ezalaki eloko moko kutu embe yebala na miso ya bandimi te ndenge oki papa Ambroise lelo boyelobi ça fait un moment depuis aza wana ye mta yambaka bana ye mta asalisaka mariage ye mta asalisaka malongi donc ye mta asalaka tout. Et pourtant, tu as plus de 30 ecclésias sur la par-ci par-là, mais vous avez pu expérimenter, vous avez conseil paroissial à Tchaki, ils avaient presque le groupe d'amis, Banana Parena, Toba, Tuandé. Le cas où tu as téléméla qui a monté, Bango a laïque, Bako, pour diriger sur la Karanzambete, il y a un sali, ou un sali nomination. Vous comprenez qu'il y a normal, parce que ce qui est un laïque, a télémisa, un pasteur a commis responsable. Si malheureusement le même pasteur a télémisa, laïque, voilà, va responsable. Pour dissoudre, parce que nous sommes pasteur, tout ça qui est au courant. Toujours au courant de rien, même l'administration, même des bayaka, toujours au courant de rien. Ngai bandaka la papa, banana sosala musala na ngai, même na wuti na bamboka na zamu ka batrouve l'été. Mais oyo eleki lelo eleki. Lobi déjà basaki kokandela nga ke baobeta nga baosala balobi mambo ebele naza nani parti pasteur oyo nakomi nasali cop papa bavo aza kuna ye mutu ayaki mpo akontrole ndenge nini tokomaki bapasteur banani papa eza lingomba tolandaka voi hiérarchique nul na monde namona mondimi aya akontrole pasteur akontrole un ecclésiaste mais a na Paris esalamaka parce que bango bayaka na poto na 21e siècle biso toye na pokwa papa topesi nyonso na maboko na yo yokoka kotalela biso ndenge omonaka totindaki rapport elekeli biso lelo voir même basimbi nga na nzoto na bima libanda na baso balobi makambo ebele esali ngai mpasi mingi parce que depuis nga naza veuve ça fait 11 ans papa ntango nga nayaka na nkamba ya 1994 nayebi oyo yo oyebisaka ngai ntango nanu kuna okomisi chef spirituel te na oyo tinaka nga nayebisa papa mais lelo oyo makambo tozoyoka ezali mawa mingi yango wana papa limbisanga Mamani commentaire mingi ya kotia eza nango te deux pasteurs ici balobi
nakobakisa eloko moko te parce que nyonso ezali koleka awa papa yo oza mopaya te tolingi kotia nkombo na yo liboso te biso tolingi tosala ndenge ngomba atindaka bango baza koutilize chaque fois amen fois nkombo na yo po ete bandimi bamona ete baza na nzela ya solo et pourtant biso toza koutilize nkombo na yo te mais toza koutilize lingomba ndenge azali kosenga omoni papa donc tokoloba nini ndenge bapaster balobi papa Nzaki totindaki ye azalaki paster responsable ya paroisse oyo akendaki na ntina mosusu te na ntina ya misala ya lingomba akendaki awumeli asali presque 2 ans yo mpe kaka papa yo nzambe na biso ozongisi ye awa na paroisse ya biso ya Saint-Denis biso toyebi ete azali responsable ya paroisse mais kasi moto totikalaki na ye po ajouer rôle intérim oyo biso banganga nzambe toponaki tofandi le papa Nzaki akei toponi tolobi ete yo oza mokolo ozali mbuta telema ojouer rôle intérim kino papa Nzaki akoya na nsima ye asali nyonso a manipuler conseil ecclésiastique conseil paroissial jusqu'à yo kozwa poste ya papa Nzaki oyo papa Nzaki azalaki nano na Kisasa biso banganga nzambe tomonaki yango tosepelaki nango te en plus muta telemisaki ye un laïque atelemisi pasteur po ete chef en mouvement atelemisi ye po ete azala pasteur responsable jamais na monde esalema jamais na lingomba ya papa Simon Kimbangu esalema yango biso bapasteur tomonaki ete eloko wana ekoki koleka na misu na biso te ya mibale ntango ayoki mobulu wana esalami afandisi conseil paroissial na ye alobi na bango ete nakonome bino nyonso tu bokoma badiacre bacatéchiste to baecclésiastique ya solo anomaki bango leka anomaki bango mobulu nde ebimaki makasi esika wana nafaki mpe alobaki te banganga nzambe bazali bongo yo mutu otelemisa pasteur yo pasteur ekozwa otelemisa bato po ete bakoma banganga nzambe et pourtant bapasteur bazali banda awuta na nkamba ntango aye alobi ete bino bapasteur lelo tokotaka chaque année tobanda kota réunion mpo makambo elekaka dimanche biso bapasteur tofandalaka yango lundi po ete totala ndenge nini lingomba eleki dans la semaine leka awuti nkamba oyebi yo moko papa ndenge elekelaki bango kuna na nkamba ntango aye ngai mutu na banda kosala intérim leka ye alobi papa nzamba nakokuta paroisse échanger donc bino bozalaki na pose ya komonte ngai coup d'état donc bosalaki ngai coup à partir lelo journée à lundi na bomé yango donc imaginez depuis outaki nkamba ti lelo biso bapasteur na tofandi te tosolola te bongo lingomba ngo ekotambola ndenge nini donc lingomba etambolaka ndenge moko awuti na ndako asololi na mwasi na ye aye atambusi lingomba na baporte na ye lingomba ekoma kotambola ekoma neti mwa club moko bami basololi babongisi baye eta pasteur moko te akotaka na koti ya conseil na réunion ya conseil paroissial moko te aboma en existence ya bapasteur ezalaka lisusu te nayebi te soki paroisse nini tozali ebele papa tozali ebele toza kaka bapasteur mitano te tozali banganga nzambe ebele na oyo baza koya mais mokolo moko te ni conseil ecclésiastique esalama te yango papa tosengi yo na mwa expérience oyo tosali na kati ya lingomba mpo ngai bientôt na mosalaki pasteur 20 ans depuis 85 donc 20 ans nakokisi 20 ans na mbula oyo donc nayebi ndenge nini lingomba etambolaka nayebi ndenge nini paroisse etambolaka donc papa yo moko moni situation ndenge bandeko na ngai balobi okotia susu commentaire ya mini te yo ezali nzambe sikoyo biso sikoyo toza na libanda yo papa olobi nini mbula eza kobeta na bana na bamama na biso yo moko ezali nzambe olobi nini mais na masolo oyo toza koyoka na masolo oyo tokomelaka
biso tokoma ba responsable te eloko ça ezali principe ya lingomba ndenge administration ya lingomba ndenge tambolaka eloko nde ezali koboma biso ezali nde principe ya lingomba na administration ya lingomba ndenge etambolaka biso tokoki koappuyer le mal te parce que otindi papa nzaki onome papa nzaki te olongoli papa nzaki te biso mpe awa tolongoli papa nzaki te tonome papa nzaki te mais ndenge akendelaki ndenge ya kozongela yango mwa moke tozalaki nango yango wana komba tata mwana mpe libosa papa limbisa ngai na kobakisa likambo moko ndenge papa nzambe ayokoloba mpesa nabosanaki likambo wana depuis ofandeli na kiti na yo kibokonzi yo olobaki na biso boye banda lelo banda ntango wana ntina mokolo mwa lelo ngai papa Simoki Mbangu nasali nano nomination te biso papa ndenge tozali bapasteur na bandeko mosusu bazali te toza na permission te ya konome mutu oyo yo opeseli ndingisa te nomination papa yo moto ozali na yango biso bapasteur tosalaka proposition mais tinelo mpe tosalaka biso proposition te parce que depuis yo moko ofandi na kiti ya bokonzi na ndenge lingomba ezali yo moko okosala nomination na yo moko okosala likambo biso papa tokoki kotinda yo nzambe te ozali nzambe tokoki kotinda yo te na ndenge liloba na yo olobaki ke nasala nano nomination te yango totelemaka papa biso tozali bagardien ya lingomba motu moko akoki kosala nomination te soki yo papa opesi litongo te donc na likambo wana ndenge papa Bacchus basalaka ye nomination na chef ya mouvement asalaki ye nomination biso bapasteur toyebaka te yo mpe papa oyebaki te papa mpe oyebi te ni conseillère non moko ayebaki te na nomination wana basalaki yango alobi ke yo moto opesaki ye ndingisaki asala nomination basala ye nomination donc nomination wana moto asalaki présidentaki yango papa Kibwanda na bato na ye nyonso comment koutilize kombo na yo ya na masongo basali ye nomination esalaki 3 semaines papa Bacchus aye kosala susu nomination ya bato na ye et pourtant yo mokonzi ya bule papa opekisaki ye yo mokonzi ya bule osali nomination te bongo papa ntango tolobaki papa asali nomination te asali mpe likambo moko te na kati ya mboka ya France oza na droit mpe na leve ya kosala nomination awa te biso tozali kaka bapasteur toza na permission te ya kosala nomination toza na permission wana te papa puisque liloba yo nzambe opesi biso yango te yango papa Bacchus ntango aza kosala banomination na ye yango tozali kopekisa ye atika mosala wana batika mosala wana kosala banomination parce que yo papa osali nano nomination te osali yango te biso toza na droit wana te donc yango papa monike likambo ezali awa moi mokina moke papa toyini toyeba na poste na bino ya bapasteur ese eza na mwa salaire moko bolandelaka na kati wana mpo na mboka ya poto awa soki mwa mbongo to mwa bénéfice moko ezali mpo bokomi kowelela yango lokola mwa mapa to mwa mikate oyo bato bawelelaka na kati ya mboka ya poto na paroisse ya Saint Denis boza na eloko buni bolandelaka na poste wana ya pasteur toza na eloko moko te biso tozali liboso d'abord tozali bandimi pasteur ezali kaka titre administratif oyo ezali ke okokompagnaka société nyonso tozali bandimi pasteur na biso yango te ekokotisa na likolo ndenge papa Mfungwalongo alobaki kasi moto oyo akotosa bamakambo na ye tozali bandimi me tozali nde bakambi oyo papa atiaki na liboso mpo totalaka nkango salaire na biso ezali na ntango moto akozongisaka molimo na te papa ya tata nzambe seul salaire moto nyonso mpe mondimi nyonso azelaka na mokili me kasi salaire ya mbongo na kati ya limbongo ya papa Simoki Mbangu biso bapase ezali na salaire ya mbongo soki mobulu ezali kobima na kati na yango ozokomonaki biso bapasteur moyo toyeba makambo bango bazali kosala ezali koza na droit te donc likambo wana tofundi te mais tozali na information mpo na nini bazokolinga te toyeba makambo bazali kosala etonke banganga nzambe puisque pouvoir wana ezali na biso ya kotala administration ya kotala likambo spirituel ya bandimi. Notre première mission, c'est de sauver les âmes. Mais cela n'exclut pas qu'il y ait totale administration. Il faut totale administration. Nous avons dit que nous avons ce qui est le salaire. Pour éviter, soi-disant conseil paroissial,
ce que bazali kobombela biso likambo ezali kobomba na kati oyo bamoni déjà tomoni to découvrir na miso yango likambo bazokosala matanga ntina moyo ya lelo voilà likambo na mutuna mwa mutuna moke toyali komona mwana papa na biso mama avec koya na Saint-Denis likolo aza koya susu te ese mwa mbebe yali mpona koya na ye te to bula mpona biso bapaster boyi mwa kokosoa likambo mpona kokomani na kati na paroisse te po ye azali koya responsable ya bande mpa na biso awa na Saint-Denis. Maman Marie Mouilou, ye azali maman na biso, afandaki mikolo mingi epa ya papa Simoki Mbango Kiangani. Oyo basololaki bango mibale biso toyebi te. Azali conseillère ya papa Simoki Mbango Kiangani. Na kati ya mboka ya France, na tango nyonso tozali na likambo ya kosala. Papa Bakis aye ngala kika kwa Bakis papa Roki paye na tout Papa Bakis makambo oyo salami yo lubinini oyo papa Roki ake kanga mamela li kwa bimisel banda chemise papa Roki et pasuki buke papa pasteur Dibatia atalinga abusinga yango. Donc après Natikali, Batilios Papini, Faketini. Donc Milou il y a au moins 35 minutes. De 12h25 à 13h après Faki et Bini. Bisu de Tigali, pour passer à Simalouba, Nengi et Messana, à Banika pour le balancer, Tia Mati. Si Massa Libondel, si Manda Ranzambe Bandi, Tovani, Tilinda Ranzambe, Ti Tovanda Ranzambe, Ti Ndaranzambe, Tozimu Kaï de Sili, on continue toujours Ndaranzambe. Après bah ebenganga na iko kumalibanda mais na tini quand même message par papa le pasteur qui na accompagné Mamela Ali puisque ndenge ba bimisier na nzoto bien donc il y a tout le guié et très sans réponse mais là aussi na ça ni oui allô allô ayeba et puis à répondre allô oui allô tolo oyo koleka ndenge toyaki bana tokomaki l'église bakamne solingi tomoni na miso mais asolo biso toza bana papa Simoki ndenge message tozwi biso tokolanda kaka ndenge mokonzi asili kotindela ezabutosonga na bandako sa message na bakonzi na biso ya bagroupe po biso toza na nzambe moko aho tokolanda oka kopesa ya mibale misato toza na banzambe mibale misato toza na ye kaka moko ye wana tokolanda na maloko ya tindeli biso na nyonso eleki tozozela ye ndenge bapaster basololi bakopesa biso message ete tolandi kaka mibeko ya mokonzi na biso ya buku. Merci maman. C'est pour quoi? Toloba nini? Toloba ti. Bino mo bomoni na misu. Biso ba komona biso kese kena na ngo. Kwa loba ku desaki. Abona loba poso na loba wa. Donc ça sont des mecs ko loba kaka. Biso za bana libeko. Toye bino mo bomoni.
mutu so aye pena tia kote na ndako aviki no lelo yo mais tu no fanda to mais olia te na fala la place c'est la provocation alors ko bobule bima l'église te bimi na ninga maleko ba ici so bima place comme des ans de boki papa patikalo benga ba ni mais faking à papa et bandimi à papa j'ai vécu à papa li komba papa ne déjà pour to ko mo e bima mais to boli mula c'est un problème te so ki na vérité ça la moko atoko suka et oui ba c'est ça le problème merci papa de lobi ni na on c'est les gars les gars bolingo mo za molimo au centre donc là qui a sorti ça va bien quelque chose sur la boule mais ça a regret parce que moni bande ko yeba ragi na bango lelo faut to pesa na bango mi Congo c'est mais so dans la volonté ça mais ça la mena ngwana biso ba to mane ba ko commissaire to ndimi merci papa nana la ni comme ça on batte mais ça kama mingi na ndenge bandeko bakomi kobengana biso na kati ya lingomba mais yo moko kaka papa oyebi kaka ndenge okobongisa yango bakomi kolongola bato bacoral soko balandi yo bazolongola na bacoral alors ekomi sikoyo kaka tozolanda tozosalela motu yo loko oza nzambe papa bongisa kaka tozala tranquille papa merci makambo nyonso eleki awa esenaka papa biso tolandela papa o papa lobi yango tokosala ndenge esali koto papani mpona eloko tosepeli te ndenge babeti bamama paster et puis basimbi baa paster na nzoto tosepeli nango te donc suite ya makambo ena biso yango wana yangoya te merci papa oyo nyonso eloteleka ame badesordre biso talaka naoloba sunini amuna aza deja na kati ya eloko azopekisa kutu bato baosimaka sikoyo naoloba sunini babetizo tolembi yango pofo esila po soki boye kaka na oye kosambela mutu azotanga azoyeba no te batangaki nini ozongi na palais na kanda tozolala te tozolala te nakolala ndenge nini merci beaucoup bon volontaire était esalamaka ndenge esalamaka parce que biso ozala mokili tokosala bakalcule na marque na biso biso via bifeza ya rien à faire talaka vie quoi merci beaucoup grand S motema pasi mingi motema pasi tokabwani na mawa mingi basi soki mbanga lingomba na yo utaki nango na lola okutaki nango na se so yo bike okonzi ezali yo biso tozali banjeli mais lelo lingomba ekomeli biso mawa mingi papa yo babeti yo bafiti mais toaka na esengo te tozokolela kaka mawa na yo mpo bazokotosa yo te bazokotosa yo te papa ezali mawa mingi ezali mawa donc nde tomoni bandimo omoni bandimo na yo papa ozali na biso awa ezali pasi bana bakei na mawa na pasi na motema ero tokabwanaka te ero toketaka te na misusu batikala maokuna bazosepela balie babongo na bango biso sikoyo tokela biso nakomona bino misato tata mwana pe mosanto ezali ya bino momu ya nzambe banimbadio jp banimbadio balandi reportage oyo toleka awa na kati ya saint denis bino mo bomoni makambo oyo toleka awa toza na mingi ya koloba te bakomatere mpe tokotya te biso tozalaka basali oyo ya bino na kati ya chaîne na bino ya radio na bino ya kinto adi biso toeleki boyebi donc oyo etikali tokotinda bino na mbala nsima bozala na bino na kimia ye moko papa ayebi bozala na bino na kimia mosala na biso tokosala ekeka soki liboso na kuma bino setabule tata mwana pena misanto ciao. Lucifer existe, il a une logique. Sa logique, c'est la destruction. Il a une intelligence. Son intelligence, Dieu l'a maudite. Et tout ce que Lucifer fait, c'est pour détruire. En lui, il n'y a pas un seul instant, même pas. Chez lui, ça ne passe même pas comme un éclair. Le bien n'existe pas. Tout en lui est mal. Tout en lui est obscurité. Tout en lui est mensonge. Tout en lui est péché. Il est le père du mensonge meurtrier depuis le commencement. Ça... Vamos!
ya président. C'est rien président. C'est un match provisoire. Bon, pour la journée, le tout semble awa. Et c'est mon année. C'est mon premier macasse parce que c'est plus président. De Paris. Pour le bien, ni na nini ba ni na kido ya ko ba tiela ngambo kuna. Ndia nyo pesa bango pona ke bala na bino. Pour qui etiali kuna te. Pour qui sali awa, to singa na bango ya. Là ça sali. Merci papa. C'est dit. Enfin, c'est mon nyoza nango pona journée lelo. Ah. Oh, ezali on dirait ça on va na Israël bazalaka Papa Blaise. Ah, télévision makaka. Tolongo na kata bohumu la paroisse ya Aubervilliers place Kozalaki. Donc Zamba sali en sorte que bana na eba c'est Papa la bien tatemi a décidé. Merci papa la bien. Ozalaki na suspension moko ezalaki normal te mais lelo Zamba kumisama suspension na biso longo pa ya pasteur oza reconnu pa ya papa pasteur responsable ya paroisse na biso donc à mon que la suspension wana ezalaki égalité donc lelo elongwe vraiment te sepeli mingi mais pour la baninga mususu afatie basigali kokuna conseil ne kopesa bango po bazala balanda bino koto yo na epapi ne bolobi ke epai le basole eza koto ti bakososola oti lelo oyo bazaka toujours na kati na minyololo ya satan nano basosoli te ke nzela ya solo yango oyo biso toponi soki basosoli nde ntango wana nde tokoyeba nini yango ekoleka na ntango wana po eza bunzambe conseil nini okopesa na baninga batikali kuna général baki basosola ndenge biso tososoli tolandaka papa me tolandaka mutu te oti lelo bazolanda mutu 5 euros, 10 euros, 20 euros. Allez, bandeko balandi mpona émission na biso bokabwani uti wapi lelo tozali mama elali tozoki na mama elali ndenge toza lelo na awa na église esengoni eza nini na premier jour ya église epai ya biso bato babike tolandi papa Simon Kimbangu esengo ezali ya liboso po bato nyonso bayembaka nzambe donc tokanisi ndako ya nzambe ndenge elekaka na afrique na kimia nyonso na minemia nyonso nde bato baza na esengo tomoko azali na kanda te ndenge kozala ta mosusu bazogangela bino lokola bana mike donc eza esengo mingi ngai na ndima ete nakomona nkangu nyonso oyo eyekolanda papa Simon donc pour la première jour namoni ke deuxième dimanche ekozala lisusu ebele koleka po esika ngo lokola ezaka mwa kobomama bato ebele babungi ata ngai moko nabungi mbala ebele mpona ya kokoma awa donc esengo eza mingi bon mpona titre na biso ya émission na biso bokabwani uti wapi okopesa biso litei nini mpona bokabwani wana oyo tozoka bokabwani uti wapi bokabwani euti epai ya bato oyo balingi kolanda papa Simon Kimbangu te mpe kosalela ndenge église kimbangisi eza koloba do doctrine na biso bato balingi bamisalela ndenge na bango bato balingi lokola tozali na poto totambusa lingomba parce que awa eza poto nzoka nde église na biso ezali universelle epai nyonso kimbangisi azali to lingomba kimbangisi ezali ekotambolaka ndenge moko epuis respect ya la voie hiérarchique ekozala te bapasteur bazali na likolo nsima badiatre na badiaconese na bacatéchiste na bakengi balandi na nsima bandimi nsima batondi kasi esika tozalaki liboso baoyo bazalaki ke bandimi lokola bakomaki liboso na biso malgré tozalaki na bambuta na ndenge ya lingomba okokaki kosala te ndenge bazali koloba na biso okomona ndakisa naza kotuna paster aza kotuna moninga nde nganga nzambe aye position na oni on dirait touti na église mosusu tozoka kota na église mosusu baloba wana bato mingi bazwaki yango mpe personnellement nazwaki yango ya kotuna bato baposition mpona makambo oyo toyaka kotuka awa ya mokabwani ya virofle na saint-denis makambo mosusu oyo papa alobaki bato oyo bazoya na bagrade ecclésiastique lokola baye kokuta biso awa bakoki kosala te
donc likambo yango epesaki biso mpasi kamwana kotala ke statut moko kaka na lingomba toyebaki te ke na kati ya poto awa toza na statut moko particulier na paroisse ya Saint-Denis oyo kotalisaka kotambola na bango mpe kozala na bango toboyaki te tozali kosala na bango mais respect comme tel ezalaki te epuis tala ndenge tokoki koarrive na place moko ke bapaster bafandi na kiti diacre oyo banome lobi azo bapaster bolongwa wana bolongwa donc epesaki mpasi mingi non toza na droite parce toye ndako ya nzambe nde oyo esalamaki nzambe asalisi sava c'est bon mwa motuna moke nde otuna o po toyokaki ke basimbaki yo dimanche passé na mpona o mama paster bato basimbaki yo na nzoto osali bango nini mpona nga bato basimbaki nga na nzoto nasi nabosanaki na nga banda mokolo wana nabosanaki na nga namonaki eke peut-être nzambe alingaki esalama ndenge wana regretaki keke saswa ngai fale ezala ata motu mosusu me natali lisusu na mikanisi motu mosusu wana aza kaka motu mpe kaka ti donc nzambe alingaki kaka eleka ndenge wana c'est sûr que bacomprendre nalimbisa ye bango naza na kanda na bango te ngai moko mpe nasengai bolimbisa ndenge nasilikaki na ebandeli avandaka nzambe ebanda mais mpo na bango bacomprendre ke etamboli oyo baza kotambola ezali yango te base resaisir moto amitala ndenge nini azotambola ndenge nini azali mpona oyo mosali na nzambe baningi oyo mosi batikali vina conseil nini okopesa bango ke bayeba kolanda mpa liloba eyali conseil na kopesa bango ete balandaka mai oyo bapapa na biso bayebisa biso mbala mbala batala oyo batata na biso balobaka biso mbala mbala na ndenge bazali kotambusa lingomba na ndenge bango baza kotambusa ngo ata la plupart tomoni bo excuse nga bana oyo bazali ke batata na bango bazali ba plus gradé omona tata na aza représentant kuna soki akomi aye mpe lisusu alinga asala la tête ye mpe représentant soki nini nayebi te mazali mondimi balobaka nzo toujours kinganga semwa kifumutumbu donc elingi olobake bonganga kimokonzi babotamaka nango kasi to ya kozala mokonzi bakobotamaka nango mais avokola mokonzi fo batia yo atanga babelali ezali teke parceke nakomi nganga nzambe monene boyeke likolo ekofungama mpo na ngai so natamboli malamu te likolo mpo na ngai te ezalaka na ngai mpe esengo te kozalaka liboso ya bato na préféré na ngai nazala mondimi parceke kotema liboso ya bato esiko totelemaka nde esika elingi kosalisa kasi namoni mosala oyo ya pasi bapesi na bana ya bato bamonela pasi kuna biso ozali kokima yango mais awa bato bazali kowelela yango ntina bazowelela yango nayebi te soki eloko niko basalela yango nini posala biso kaka tosala volonté ya papa sibuki mbangoki ya ngai tosepelisa ye na maso oyo azosenga biso posala biso yango papa pasteur oza na mwa lite ya motion opesa mpona biso bandimi mpona mokolo ya lelo na ndenge bandimi nyonso tomoni elongi efungami mpona bango lelo esengo nini oza nango mpona mokolo ya lelo lelo ezali mokolo ya esengo ya lokumu parce que tata nzambe apesi biso mikolo motoba ya sambo ezali nde ya ye moko tata nzambe bo mokolo ya sambo ezali fete monene dimanche ezali mokolo ya esengo oyo epesa mingi tata nzambe yango omoni biso bandeko na yo toyena esika oyo na bitu mosusu te kokumisa mokolo ya dimanche oyo papa simoki mbango kiangani apesi biso conseil nini okopesa na bandeko mosusu batikali kuna neti bana bapa te na yo motambwisi bapa te lingomba ezali kaka se moko kolanda papa simoki mbango kiangani ezala biso motu baye toye awa ezala baye batikali kuna bango nyonso tu baza bandeko na biso na nkolo toza na mission moko ya kozala nsima ya papa simoki mbango kiangani soki bango kuna batikali basosoli ete ya solo tozali nsima ya papa simoki mbango kiangani baye epa na biso ezali lingomba moko tokobwaka bango te baza bandeko na biso leloko tokosenga na bango bososoli koyeba kombo ya solosolo ya nzambe oyo toza kolanda toyeba nani toza kolanda esika tolandaka papa simoki mbango kiangani na solo to
oyo toza kolanda papa Simoki Mbangu Kiangani ya lokuta parce que mosusu tokoloba ete papa Simoki Mbangu oye papa Simoki Mbangu Kiangani molimo mosantu na maloba mana etamboli na biso ezali penza ya papa Simoki Mbangu Kiangani te yango bandeko batikali penza kuna tokosenga bango ete tolanda maye papa Simoki Mbangu Kiangani azali kosenga eno oyo ya biso moko tolingi tosala nakanisi conseil yango wana kaka mais soki baye pembeni na biso bazali bandeko na biso tokosangana tokokumisa komba papa Simoki Mbangu Kiangani koleka mpe na esengo mingi. Oui, papa, c'est le témoin, le lot, les songs mingi, les songs makasi, pour la mkola lelo, dimanche à lelo. Le bini pour la biso, ban la haute, l'andi binois. L'andi biso, t'es moyen d'avantage. C'est mon poste que j'ai pour la yenga, c'est gagné, pour la yenga, nous sommes moto, nous sommes voilà. Bon, continue au fait, ça va nous remettre une sous batikali, bani, qu'on a d'habitude pas dit, il ne va pas se moquer de l'idée. Bah, c'est sur la balle, la volonté à papa, qui vont bien gagner. Soki otosi yeke univoisi bon papa pour la émission de biso ya bokabwani euti wapi lelo toza awa na l'église kimbangiste ya Saint-Ouen esengo ezali nini? Bon, juste, c'est que nous avons tout le monde dans la sima papa Simon. On va bien se marier à on va dans la sima papa Simon. On va dire que nous donc va se révéler. Voilà. Parce que conseil ni au ça bandi on a tout bâtir les kuna pona l'état que yo mo kontra Sylvain. Donc conseil va ça la vie la zonga. Allez. Avant ça va papa Simon. Donc tout le monde va aller voilà parce qu'on a X B Y. Ils sont azali dans la X B Y qui maintenant dans papa Simon Kanga. Matin ni au ça va bana la Sylvain. Le ba moko ngo peut ba na surveillant état qui va surveillant pour la région de Bimé si gabi bo ya liba continue ba on bon surveillant c'est quand même pas lycée de Bomba à lycée de Bomba surveillant ali mutasi surveillant kimia kwa qui de kuna ba ça commence à aider ba on pas bunda donc c'est nga ba ko ayi pour surveillance de bien formé papa tu es ba vino journal lelo et c'est ngoni ozana ngo pour la mokola lelo oui la mokola lelo la monique de nzamba za kati na biso donc masali bena longo libiso place ya boumbu to salaki et na place ya pepele boumbu ngo zo ba boumbu ezaki ndenge nini mais to vandi déjà boumbu ozo ko miye baté totambo na batumo bo bazo guider biso bazako to compte papa Simon mais ba roya ba na biso ke papa Simon lobi boye to sala bondo ba bazako to compte papa Simon to monique to longo le sika mo to zaki yake mabe to le sika biko mo ka pepele est-ce que matin ni ngo pesa bandiko miso bazo comprendre que sika ngo ezaki ya mabe te sika ngo ezaki ya malamu conseil ni ngo pesa bango mais lobeli kaka donc muto a dirigera bato ganga raté c'est la politique te po ganga la rabat papa za mutation violence donc la matin ka ba ka biso papa no ganga la bisoté donc la signe mo batala kake papa no ganga liboso nazali surveillant azoloba en tant que surveillant azali liso lingomba oyo akolanda mouvement te naza na deux biloko oyo kaka nakoki kolobela ndenge tozali koyoka mokonzi azali kotambwisa biso abala te basengaki ye épreuve soki alakisi biso épreuve même toye epai mosusu akozongela poste na ye ya mibale esalaki biso pasi na mariage ya papa amiko groupe ya bana bamusicien basalami ya bana baza kouta afrique na oyo babotami awa baya kobotola micro na mariage nga en tant que surveillant napekisaki kimia wana tasalesaki mariage mama elali alors emonaki soki bango mpasi mokolo yenga basali lipita babeti mama elali mais eza nango likambo ya pasi te basurveillant oyo balingi mosala bakolanda likambo ya papa Simon Kangani oyo eza kowuta na kanga ndenge na bandi na eloba na nga eloko moko boyi biso kaka awa papier ya mariage oyo basengi mokonzi ya lingomba soki apresente biso papier yango meme toye awa akozonga na ye soki apresente biso papier mariage na ye akozonga na ye mokonzi ya lingomba ngo ozoba toze bakomone te komone za nani papa Bakis
oyo azalaki kotambisa biso butu moi bato bayebaki ye bavandaki na ye alobi abala te ntango abali te basengaka certificat mariage. Exemple, tozalaki na papa mokonzi na mokolo mariage ya migo apesaki date na ye oyo abalelaki na Kinshasa na 58 na bandako apesaki mpe batémoin na ye. Mais lelo tokomi na 4e génération. Pourquoi yo moko mokonzi ozomema bato te okende na Kinshasa na mwasi na yo okende résoudre problème wana te mpo bandimi bazala na kimia. C'est-à-dire bandimi bakomaki esclave. Na regrette mingi na basurveillant oyo batikali na côté mosusu neti président Pius na mariage ya migo azalaki wana asalaki eloko moko tatanke président papa 1000 troisième personnalité azokengela pichu oyo aza na bana mibale na balabala ezalaka te toza susu na lere ya kobomba secrétaire tokomi na 4e génération oyo ezali génération ezomona ezovivre ezoyoka te koyoka si eleki tokomi siko na lere ya kovivre nalobi na nga mabe te mais nalobi la vérité mobutu alobaki boye na Kinshasa donc en principe ndape na koloba esengo nayebi te kambonga nayebaki tokosuka donc ezalaka omoni tovivre période moko boye ya persécution na bato oyo batika na ngambo mosusu wana donc azocompare lokola période bana ya Israël baki na Égypte sikoyo il fallait babima Moïse azosala bamakambo ya miracle mais pharaon baza koendurcir motema na ye donc na vivre yango à peu près ndenge wana mokolo bana Israël babimaki na Égypte bakei donc esengo bazalaki batraversaki mer rouge donc c'est à peu près yango nazomona na bato nyonso to même ngambo nakofanda mpasi nakoyeba te mais siko problème oyo vraiment mais tokende sukela ndenge nini alors ndenge siko eye kosuka namoni nga moko ngaa bia vraiment makantité ezali komonela yango eza ndenge wana mais nayebaki tokosukela bongo mpona mama connaissance ebele ya masolo tosolo na pamfu malongo lekaki à l'époque alors babiloko wana epesi ngai vraiment donc que makambo nde nayi komonela esuki mpe ndenge wana po nasolaki na baninga ebele oyo nalobaki na bango même le mariage ya sambi oyo elekaka kuna eyalaki mariage ya papa migo livre d'or et on a parlé ce moment encore mais biso batangi livre d'or pour mariage elekaki mais on a fait de tout notre mieux parce que bon look anime tout de suite la biso de joie initiative voilà na faki to loki et loko prend que ça de façon que va signer la place à livre d'or alors on a essayé qu'il va ninga tout de suite na bon monde sali bo to kabwani parce que jamais na parole ce moment ba kanga livre d'or bon moto qui nous un deuxième livre d'or donc il a accès tout kabwani déjà le résultat na moment on dimanche de une église to kabwo de la bino to ninga kabinote eh boy pasteur na bango ya du micro lobby de n'importe quoi alors rappel solo malheureusement donc jamais le barasolo par 2 fois déjà on a remarqué et puis au mususu donc on a démontré le kuta au baloba au yomo aussi comme on dit ah vraiment balobi le kuta mais mutu ça va calculer à les caméras à poursuivre tant que bakoya balobi ne biloko ndenge wana akondimana facilement c'est comme ça bon ça ndima facilement mais bayebi ko vérifier tenenge pas forcément dans le bac problème c'est que quoi juge à toujours deux côtés donc bah monsieur il y a les deux côtés pour vérifier l'information est-ce que ça allait bien est-ce que ça allait ndenge wana est-ce que ça allait ndenge wana non alors dans tout le bas sous donc ça le coup la bana Israël va dominer l'Égypte va longwe na boumbu va longwe na esclavagisme ba qui na niveau ya Égypte donner des bishopé na me senti na commis à l'aise quoi je me sens mais l'émotion na qui est pas dans l'haïté donc mot de la fin dans la donc c'est dans Zamba comme ça. Merci. On salue jusqu'ici pour sanité. Pour sanité, il y a un petit effort supplémentaire. Jusqu'ici, Tozali n'a 4 570 €. Espèce César 2670. Chèque Ezali 1900. Et les voyez la chèque Moussou et vous comptez à l'obité. Alors, l'engagement de Zanamo, Ezali, il y a urgence. Il y a un moyen. Bantu Balzolo la moti. Totéma, Potopousse. Ce qui te comment attend à 6.
ou 8 000 euros. En tout cas, Tokoki, partiellement pour faire face à la difficulté de Zanango. Mais dans mon temps, ils en passent. Madame Tosala Noki, Tobeta Faki Musique, parce que les héros est dans le problème. Papa Luzina, Papa Leti, Bazaki Namabere, Batelemi, ils sont surtout aux amis à moi, nakata mutema madame to cette sanzoto to cette toyoka musique acto kimangi soye bamba nzolo motoye ale bamba nzolo mote oyo baningi papa to telema oyo zarango 1000 euros 500 euros 200 euros 100 euros to sala noki to pusa oyo asignaka assigné to za procès to sala noki kimangisoye Todo lo que ya na 20 120 allez Maman Rosette combien Maman Rosette allez l'émission 50 euros ça fait 170 allez et c'est mon les amis pour allez, tout signé. À 210, à 210, 5 minutes. Il y en a des instructions à suivre. S'il vous plaît. Je peux vous dire qu'il y a un an passé, c'est pas le même. Maman Christine, avec ce biseau, 100 euros. Si nous voulons nous rencontrer, allez, totema. Mondial, Azakoya. Allez, totema, allez, Tokomi à 310. Nani kudu Tokusi, parce qu'on a 5000 euros. makasi koleka ya makasi Adana
esengo oyo nga naza nango lelo nakomi lokola nzete nazali nzete ya manga eza bamanga eteli monusa bwaka libanga nalobi na moto mabe te me lelo oyo tumalongo alobaki isi batofinyanga bengenda parce naza na yoka motuya yango oyo tosali paroisse te mais tolongwe parce que place wana babaaaike eza place ya mabe sola basoso sola makambo mingi na ndenge ya toki place ya propre tovanisa basi ya maokengani merci papa tomoni oyo toki boye sengoni oyo eza mwenga bachaleur wango ndenge yali ndenge église ezolaka esika moko ya petwa so église ekoyemba bituma etika so ena nzambe te sikoyo espérons bien et donc ezala nango bien esengoni eza nini mpona mokolo lelo esengoni eza nini mpona mokolo lelo yakosakana te mwana pamba te tozalaki bawungu wapi mabe ozongisa koyema pe lokola toyawa soko ndenge nini musala ekopusana kaka totema bakazola moto bantu balizola moto ale mutu akosinye aza te donc biso tozalaka na biso na bamvwama te awa namoni bamvwama baza te afaza Kimagisole Papa Johnny a signé Papa Johnny a signé Kimagisole merci Papa Johnny Papa Johnny allez l'émission Karaté Kimagisole Papa Michel a bâti biso zéro nani lisusu na bamama na dirigeant na jeteki na koleki kuna na batata sanki kimagiza ye babanana moto ye ale tokei toza koze kimagiza ye dirigeant dire il y a trop. Pour te outil Égypte. Kala barrage. Donc il y a bana Israël na tango ya Égypte entre Moïse na fa siko do tolonga na mukili ya Égypte to na kila kana donc c'est vraiment plaisir lelo nde tsa boy donc tembo na te donc ndenge musala ne sale ma donc eza makasi makasi donc baningo no biso ya dirige conseil okopesa mpona bango mpona bandeko na biso baza bandeko na biso donc biso awa toboyi mutu yango moko to balanda kaka papa kimbango azotilinda biso papa simo kimbango yemolinda tindi biso toya awa donc bango mpe to basala desiko biso to bango balanda biso awa donc sa oyo nazalaki na mpona yebisa eza histoire ya nzambe moïse akotaka te asukaka na kati ya egypte biso bakomiti bakoti na moïse akata moto na kati ya egypte kufa akei ayebisi Kimagisoye
Tobano Poussana. Ce qui te salue, moi, effort supplémentaire, Toko Poussana. Toko Sala Lapso, moi, ni Kamomoko, il y a bien. Mais papa Alexis, n'a moni était. N'a moni à ça, la salle là. Namoni papa Alexis Azati. Mon nom le mini. Je vais vous poser la question. Tous la vendredi. Qui m'a mis sur les Faki Botel, papa Alexis Aya. Papa Nzouk. Tout le monde le sait. C'est bon, il faut la dimanche à l'élo. Soza makasi bon conseil de kopesa badimi wa tireli kuna ngambo. Ah ouais, netani bango. Tout makasi il faut pas avoir conscience que côté à solo eza côté. Faut pas avoir conscience bazonga petit à petit. Ba yo kata solité bazonga pour baza bandimi. Toza la carte église à paroisse mais qui va faut bazonga. C'est difficile à départ mais pour mais ça va pas. Merci. Pour la mukwa lelo maman. C'est bon to ça na ngo. Papa bana mukile bana yo afina yo nzambe. Yo benza. Ça nous a beau mon ennemi qui a cette question à bâti papa. Donc na mungu batela la réflexion ka. Ko pela ça est-ce que pena yo pena sur la véritable. Oh yo, la type ça pena yo. Bon pour la maman bâti les kuna ngambo. Conseil ni ko pesa pour la bango. Tout le monde ne peut pas bango te ba maman ça fiancé. Ça que ça la na mouvement na. Papa yo mo sala na kata bana yo. J'étais yo mo yemi bana na yo. Parce que ngambo wana que famille na tamu kieza lite wo ko na kati na famille. Bon maman famille pesa te. Bazate. Bazate beaucoup na baba o fa baba. Voilà beko fa baba papa avant bandis. Biso ko papa sino ki manga ngoy. Et puis mon papa il peut se benga. Toi t'es égal et puis ça t'es égal papa yo mo doit nzambe. Yo mo kam to yebi. Donc sengo papa yo moko. Tika biso tende potika na biso ezala na biso libela na libela. Fungula susu amakama wa yali susu. Koto sala musala. Maman Kamel, c'est mon nez pour la lelo. Pour la lelo. Zakari, il y a les gars. Il y a tout le vous allez au monto le papa va venir se battre avec la famille et tirer avec ngambo. Merci le papa tika kuna batira sur bon le papa le bini pour la bande ko se battre avec ngambo. nalobi kaka te kobanga nzambe eza banda ya mayele kwa donc soki toza kobanga nzambe tokocomprendre totelemi meme tozokende wapi yango kanda ngai aloba ngai nayebi te selon conscience na ngai toza mokili ya mabe mais selon conscience te mais discernement esali ke na discernement naza nango bango mpe basenga discernement bakocomprendre batelemeli wapi bonga mpasi batelemeli nayebi kaka nzela oyo papa simo asengi biso totambola yango wana kaka azali na mposa koloba donc na mpona bandeko yango baza kuna toza na rankine te toza baninga tantôt bango bakoyede biso na mabondeli biso mpe tokosalisa bango na mabondeli kua tosambela toujours mingi nzambe akoyeba koreleve akoyeba babenga mondeli bakoyeba korevele to biso to bango comme ça toyeba kosanga na mikolo koya soki nzambe alingi yango kaka naza na mposa koloba nakopa tata mona mpe centre ame bandeko balandi mpona émission na biso bokambo enowiti wapi lelo toyambi bokonzi ya basurveillant papa malu toyeba esengo nde ezani mpona mokolo na lelo nazala esengo te nalinga esengo nanga ezala mokolo papa akotanga na mboka na ye bon mpona journal lelo plaisir nini oza nango journal lelo eza esengo eza mawa mpo toza baambassadeur maintenant tosali mosala biso yango te entre nous tozoyeba te tolanda nani totika nani mais papa obai tolanda aveuglement soki tokoma ofongola miso mpo tolanda papa yango makambo ekomi boye ndenge tolandi papa paster tokapani te biso todeplace nde paroisse po place tozalaki eza sali te nzambe alingaka desordre te alingi kimia biso toza bana desordre te
tolingi kimia yango toye na esika kimia conseil nini okopesa bandeko misio basurveille batie na ngambo kuna susi eza mwa mingi pamba te babi surveille akokotaka na makambo eboma lingomba te ezosala mpasi to okomi komona surveille azokota na makambo oyo ekoki koboma lingomba motema ya papa ezalaka mpa basurveille mais eza mawa eza esengo te eza mawa oki basenga tosenga na tata na biso alakisa bango boliloba nini asuki oza nango mpona basurveillance ete na oyo baza na fiki na bao baya na poto surveille azalaka ebandeli mpe suka surveille azalaka na liloba moko tozalaka bo moko mpo totelemisa lingomba na ye na suki wana lobaka aza mwa moke mpona plaisir no mpona mokolo ya lelo mpo tomoni bato nyonso bana kati ya lingomba baza na esengo nini eza lelo mpona mokolo ya lelo esengo bandeko baza nango yango wana nga mpe naza na bongo baza liloba mwa moke te mpona bandeko mosusu batikali na ngambo okuna bandeko batikali te bandeko baza korefléchir dimanche prochain tokozala na bango dimanche prochain tokozala na bango merci papa tonto ebesengo mpona journal lelo eza ndenge nini kasinova te kasinova mutafuti nobe toza na esengo mingi na mokolo lelo na ndenge toyi kosambela awa toyi esika ya biso moko ezaka paroisse ya paris echange nde adresse nde soki tokomi awa mo conseil nini okopesa bandeko mosusu batikali na ngambo okuna bakonseil napesa bango kaka ke munda moto akola molimo na ye ntango tozali munda moto kaki papila yo moko yeba position na yo soki oza na position nini donc nao bakaka ke wela molimo na yo conseil nini nakopesa nde yango nani bamama bayemabe bamama bamama bayemabe bamama nani akolonga bamama nani akolonga bamba kimaizo ebeto bien ebeto tokale bon akolonga kimina soki 3 minutes ekoki toyete avec tolekani na kamusu nani akolonga pied gauche nani akolonga pied gauche bayekabe pied gauche nani akolonga pied gauche nani akolonga pied gauche félicitations j'étais qui totikali na 2 minutes avino azinali eza ndenge totikali na 2 minutes résultat ozomona yo moko bapasi kuta ezengi ya kovanda yo moko ozomona résultat simplement ezo tokomela na 4000 etalaka poko tozali esengeli eke papa simon aza na biso mais napesi mpe maloba ye moto abi yango mie kolekana parceke nga balobake nazali trop fanatique ashika aza wana koloba na bino basike esengo nde eza nini mpona mokolo ya lelo oza kotala soki kokina na ngambo nini tala fier okotala soki kokina na ngambo nini 20 euro papa reno soma na yo msisa kosekelia somba solde 20 euro 20 euro na faki nafaki koyeba biso 20 euro kobeta yango elele ezalaki na depotoir ezalaki
Akolonga, je te kiffe. Nani, Akolonga, je te kiffe. Je te prie. Qui m'a isolé Yansuka Faki Abou Voyez vite. Bon, Toyokana Boni Sabiso Jérémy dépassé. Et c'était la programme. Toyokani. Merci. Faki Abou Toto Lobi Yansuka Makani Kokila Yankokila Makani Suka. Ça veut dire que ceux qui ont lié à Tomo Gani s'appelle à Pokwa. Ce qu'on est à Pokwa Gani s'appelle à Tomo. Qui va isoler? C'est quoi le Faki avec la mission du Ziki? Merci. Voilà mon combo va faire la surveillance. Voilà bah moi là au mot pour là où. Pourquoi la surveillance na combo ba banaka. Donc oya lelo ezena kaka étiquette kaka batombo le kolo. Na musala na ngasa na banaka banaka. Bon conseil ni repose pour la surveillance sur batie na ngambo kuna. Na tsa conseil va passer bango tabaza mikolo. Maye bali kama baza osala. Na muda kwa nzela na yeye. Aujourd'hui, mais qu'est-ce qu'on peut dire? Ben, on est vraiment très contente du fait que vraiment Papa Simon Kimba Okangani nous a tout débloqué. On est venu payer dans la joie. Tout s'est passé normalement. C'est comme s'il n'y a rien eu. Mais pour l'instant, il y a eu quand même des affrontements. Maintenant, là, qu'est-ce qu'on peut dire? On est contente, c'est tout ce qu'on peut dire. On est derrière Papa Simon Kimba Okangani. Oye. Papa fait à l'exploit. Et c'est venu d'aller pour Moualelo. Ah papa, merci na Moualelo na niseko mingi. Oh vraiment nzamba za kanya biso. Toza pena na nzambo ya solo. To uti na bombu moko, to vanda ka totala. Donc na bombu moko penso ba bela ki bombu to uti. Nzamba lobi mukolo soke koki, obisa na bombu na bise bana Israël. Lelo mukolo na soke koki nzamba bimisi biso mukolo lelo to komi na ndako ndaka za musika. To bandi yango lelo invitation lelo. Donc lelo to ndako za mena biso ya moyo. Papa Simon lelo kati likambo na biso. Lelo biso to ane sengo. Lelo to bimi libanda. Donc lelo to bimi to teli po na libela. To bige papa ba onu to zaki ba singa ba kanga biso akati ba chaîne news na mkola lelo. Donc to suis délivrance na biso lelo. Yango to tonza mine sengo. Papa kumisa mazana nzambe. Papa merci mingi na maima so sa biso papa. Oza Voilà mon gars, le second est donc naloba nyonso nakomba tata moko napeli mosantu sepeli na nyonso nzambe aza riche ndenge papa ayebisa biso aza riche alakisi bolingo na ye na kati ya bana na ye pamba te likambo esalami donc nga moko nasa motema namoni yango na ndenge mosusu
donc likambo boye esalamaka te soki esalami seke nzambe aza na kati ya bana ne donc likambo ya nzambe na bana na donc lie spirituel ezomonanaka ezali bongo mpona conseil opesa mpona bandoka fakir batikali na ngambo kuna bamoni oyo faki wana faki wana eza baba mpona onde faki esobeta faki mere soki mpona bandeko mosusu nakoloba kaka bango nyonso ensemble oyo batikali kuna bamosusu batikali mosusu baye awa donc eza y esalami soki batali bien na bible makambo esalami ezali soki balandi yango bien soki balandi baloba ya papa baloba papa banda koloba bakoyeba bango moko na position nini bazali pamba te bango mosusu baza kuna bakolobake biso toza na nzela te bango baza na nzela mensonge ezalaki nde ya tour vérité banda kolobama te mais sikoyo nde bakoya koyeba vérité ya likambo soko omoni okoki to likambo toni bango mpe batinde bango baya kolobela bango vérité bakosa bango te mpona eza babrebi baegare babrebi donc baza neti babrebi egare tokoloba nde bango mpona nzela oyo tolandi mutu na mutu amimonisa kote akei donc kote nyonso bamoni yango malamu balandi koto oyo biso tomoni mpe malamu yango tolandi donc eloko ndenge eza mutu na mutu na likolo kaka ayaka na elembo na ye
Amen.